Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na kati ya ba vidéo ya motivation. Juste pour na koyebisa bino likambo moko, likambo makambo ebele te, moko kaka na kati émission. Après featuring ya Enos B na Yemi Alade, abeta ki pe na ba Nigeria mususu J Martins, Enos B asala ne pe featuring. A quel elo na niveau ya Ghana et si kanini akutani na Stone Boy, ba sali pe featuring na ye, un musicien le plus recherché na Afrique et lelo eza Enos B. Ba place nyonso aza koleka baza kotika bilembo ya Afro Congo international. Place nyonso aza kotambola bilembo ya Afro Congo international. Lelo après na Ghana atika ki bilembo ya EP Calcul. Album o déjà eza ekobi makala mingi te me bilembo déjà ba to ba yoka ki yango liboso eza ba ganyen. Bayamba ki nzembo wana bien, ba challenge déjà eza ko salema, se ke nzembo déjà eza ko ya bien. Alors epe calcul yango déjà eza ko bima. Bande konanga avana kota na muzindo ya likambo na yeli bino na kati ya video oyo. Boyebi bien ke Enos B aza musicien moko extraordinaire. Aza musicien oyo aza na ba qualité moko exceptionnelle. C'est un musicien qui aza ko s'exposer na kati ya nzembo. Azalaka na ba émotion moko boye akotaka na kati ya nzembo za eraza ko yemba. Le seul musicien oyo ya génération na bango oyo soki asali nzembo, nzembo na ye ezalaka na introduction bokoti na développement tina conclusion. Nzembo eza kobema bino na dimension nyonso, dimension ya écriture, dimension ya réflexion, dimension ya kobina na ba dimension moko ya yini ya kokanisa avenir na yo. Wana Enos B. Na kacha epe calcul. Album wa deja eza kubi makala mingi. Teo toza kubenga mini album. Na ndenge na biso ba kongole tubenga kango maxi single. Eza na 5 titres. Titre liboso eza chantier. Yami bale je passe. Na fungula mwa telefone kaka. Yami bale toza na. Un instant mes chers amis. Yami bale toza na bango kakate. Ya troisième eza bila zero. Nani mutu azana bila zero tuko solola yango. Sete eza nzembo deja oyo ba ganeye. Ba yokaki. Bango batu ba savure album. Mini album oyo batu aliboso. Et puis number one avec Ricardo Banks. Alors. Eto zako lobela makambo ya ba improvisation. Na kati ya miziki na biso. Toebi ke Enos B aza numero 1. Soto zako lobela ba créativité na kati ya musique na biso tokomona kaka Enos B lisusu mutu aza ko chapoter numéro 1 soto ye kaka na ba créer na banini na ba ngana na tsiko lo ba créativité na lo ba improvisation ba qualité artistique oyo Enos B aza nango eza ba qualité oyo totikala jamais komona na kati ya ba musicien ya kilelo ezala fali ekozala te Enos B aza le seul et unique oto yebi. Alors musique oyo avana kotana na na tiano entre parenthèses. Yo mtu wazako tala nga. Mtu wazako sala promosyo ya Enos B. Eza nga ite. Eza yo mtu wazako tala nga. Nanga mtu wazako pesa yo baba point de vina nga ite. Alors, soki bo sepele na emisyo ya boye. Po promosyo ya Enos B eke ne musika. Bo panda ko partaje ba emisyon. Emisyon oyo de neti emisyon wazako sala boye. Oyoki yango, o sepele nango, o partaje po mtu musutu pe ayoka. Promotion ya boepe ezo kende bien eza kotambola. D'abord, ndenge na lobaki na emission eoti koleka. Avec $10 ya pamba, $10, soki oza na États-Unis, oza na Canada, oza na Australie, oza na Amérique Latine, oza la na Chine, $10 na yo, ozo somba epe calcul ya Enos B mobimba. 5 chansons, ozo somba ngo direct. Soko za na Europe, oza na France, oza na Belgique, ba pays Scandinave, kuna nyoso. Oza na 10-0, 10 kaka euro. Yom tozo kene McDonald's, ozo kene kosomba ba bière, ozo kene kosomba shimbok, cigarette, olinga ka Enos B. Ozwi 10-0 na yo, otia ngo na ba Spotify, otia na iTunes, otelecharge album mobimba na $10. Donc na mukuse faso ako supporte, ya ko soutenir, ya ko sa la promotion Enos B, ya ngo wana. Soki ofani na Angleterre, ezas kan ba livre sterling. Oza nango soki 8 livre sterling. Nake nika na 10 livre sterling. Oto benga na angle 10 pounds. Ozwi yango. O telecharge. Donc na 10 wana. Ozo telecharge ba nzembo wana mobimba. Eza la kote ya streaming.
Okay, na 10 dollars na yo, soit 10 euros na yo, au s'abonner na ba Spotify, au s'abonner na iTunes, au s'abonner na ba Deezer, ba place nyo so ba ko télécharger ba nzembo paya. Kende ko c'était ko s'abonner kuna er album ezako bima. Yo musala na ozo kende musala. Soko ko zo train, kota na train, streamer nzembo na yo, yoka ba nzembo, yoka nzembo lokola CT, yoka nzembo lokola number 1, yoka nzembo lokola bango kakate, yoka ba nzembo eza deja wana, ba titre eza deja wana, eza sika na maboko na bino ba meloman ya bon musique, bino ba bolinga ka Inos B, bino ba griffe ya Inos B, boza la ba wario, bolinga ka bon musique, ba spiritas, bolinga ka bon musique, ba golo, bolinga ka bon musique, ba villageois, bolinga ka bon musique, bokende, kusomba banzembu ya qualité exceptionnelle banzembu oyo ezana ba introduction ezana ba développement ezana conclusion banzembu oyo kokotsona émotion et kokotsona émotion présent émotion futur émotion moko ya réflexion donc biloko ya bwende ba jeune bazana ngo posa bazana posa ya biloko ya boye ozana posa koyoka musique ya profession musique ya ba professionnel ozoke kende kosomba directement ba miziki oyo ya Inos B ozana posa ya koyoka miziki oyo ekopesa yo education pona futur na yo kende kaka koyoka ba miziki ya Inos B nazamu tu ya lukutate tozana preve ba nzembo lokolo zo beta mabe ba nzembo lokolo yo pe na kende musika kuna te nazika pembeni awa maboko milai ba nzembo educative ya ngwana. Soki na lobby on bokolo banaza ko lobaka kamingi nani muto ayebi ba Valeria Inos B ba Valeria nae nazo lobela ya famille te nazonga na ba fam ba banini ba Valeria professionnel nae Inos B côté professionnel nae muto koki jamais ko douter nango le seul musicien le plus recherché le plus olobaka ba fit ba baza ko lukisa epona ba featuring na Afrique centrale mutu mususu azati depuis année passée azana plus soki de 8 featuring na aneo deja asa banya ba Stone Boy azo ba baza ebele deja baza na ligne et puis ba twango botali bien baza ba tuna baza pe asika baza ko solliciter savoir faire ya Inos B soki ba baza ko préféré Inos B akota na banzemu na bango parce que savoir faire na bango ya Inos B est très professionnel ba yebi ba capacité ba qualité artistique na ye ba er ba za koyoka musique ya Inos B ba yebi que ce monsieur azamu tu ba spectacle ce ba tali na bana banini na ba concert ce ba yoki musique na ye ba za kota la qualité ba za koyoka message er ba za ko mona pe présence na er ba yoki ba biloko na nyoso ba yebi que mutu oyo aza vraiment professionnel mutu oyo aza mutu aza na ba donc ba nzembo na ye ezalaka na monotonite na ndenge wana sika baza komona kipunikine ni kikalite na ye ya kreativite kalite na ye ya kreativite parce que azalaka na monotonite aza musicien aza capable ya koyemba nini ya koyemba rumba akoki koyemba na nini na seven akoki koyemba na rythme nyoso akoyemba et puis era za koyemba aza kopesa bino ba danse et puis na morale en même temps kati na 4 minutes wana akoyemba akotea bino aza kobina aza donc et puis aza kosekisa bino na même chose wana donc ba professionnalisme ya Inos B eza loko moko très exceptionnel eza eloko moko très spécial eloko moko donc eyaka nango pamba te na mokili Inos B depuis azala Inos B il a été combattu mais jamais abattu il est toujours sorti vainqueur na makambu nyoso donc na mini choyo bino ba obolinga ka Inos B bobo sepela ka na musique ya bien la bonne musique eza musique ya mbetu te ba musique oyaka et donc musique ya salité te musique ya Inos B eza lokola vin soki 20 et salemi lelo eko umela ta ba siècle ba 20 mo autre mona kana ba France wana ba Italie ba 20 moko eza na ba centaine d'années depuis to banda koyoka pola ya Inos B pola ya Inos B jusqu'aujourd'hui c'est parmi les meilleurs chansons du Congo toke na banzembo lokola chacha depuis to banda koyoka nzembo wana ti lelo eza banzembo oyo donc ekotika la nango panda beaucoup d'années tozo yoka banzembo lokola ozo beta mabe nzembo wana ndenge basalela yango ndenge babetela yango ndenge bayembela ezala kondire nzembo tiko bima lobi
batebele baza ko découvrir banzembo lokola kutu mir banzembo za pli eza dia na 7 ans mais ana batulelo baza ko découvrir nzembo lokola mir baza ko tuna inosbi ayemba ki nzembo oyo ane nini wana nyoso parce que inosbi nano batu baeba ki makasi tena a partir album wana nde mini album wana EP nde ebimisa kisika inosbi pena bien na miso ya batu sika batu bazala ki mingi mingi atire na banzembo lokola mobulo mobulo na banzembo lokola uzobeta mabe mais lelo batu bazako comprendre capacité artistique force ya gorge ya koyemba ya inosbi ba stratégie exceptionnelle oza la kanango po ameme la biso album le seul musicien oyebi ko tala tan aye ko tanga tan comme il na période ni ndefo na bimisa nzembo na momani ni ndefo na pesa batu rumba na tani ni ndefo na pesa la batu nene afro congo tellement ya mona ki batu bakomisika na posa ya afro congo a pesa ki biso nanu posa ya kozela ya tozala na appétit ya afro congo pendant soki 3-4 ans toyoki afro congo te mais lelo a décidé ko mema ko bimisa afro congo sika na valise a tiango sika polele ba melomane nyonso ya afrique o balingaka afro congo ba ko savourer au moment où je fais la vidéo ici ba Jennifer Lopez baza déjà ko senga ko somba déjà ba CD na badini ba nzembo baza ko sala ba prévente ya ba nzembo ya nini ya album EP calcul boke na poto mutu lokola ninyo kutu ye moko déjà azako déjà azokene na ba snap kuna ko négocier ba nzembo wana ba musicien baza ebele bozwi nani Diamond oyo Diamond déjà ye akobeta CD oyo ya kobeta mona bana ba festival oza ko ya. Donc, ba musicien ebele déjà ba komiko luka, ba ye ba nzembo ya inosbi, ba interprété ango na marque na bango, parce que c'était monsieur, inosbi yana aza un monsieur oyo, aza ko epate musicien nyos, oza la États-Unis, oza la ya Europe, oza la ya Afrique, soki oyoki inosbi, oza obligé ya ko sepela na ye. Jim Martins, oya Nigeria wana, Jim Martins, amo ayoka kaka inosbi boye, ayambia bi, nako yemba na yo petit mo petit. Aza papa me azo komona inosbi ke aza na batala moko mutaki ko jamais ko échapper yango nani yemi ala den donc mobali na mwa sisi kaye amoni ayoki inosbi atali alobite na kozanga tenga pe kota na album nanga lelo batu ya Ghana bakomi ko benga pe bakomi ko solliciter inosbi donc inosbi fwaza la na king na keba place nyoso za kotambula ba kamereza kolanda ye batu baza ko chela ye ka baza ko chaika. Baibiki, c'est une grande étoile. Ya musique africaine lelo. Bato balobaka ebele etali bango menga na benga ka jamais inosbi star. Na benga ka star mondial, superstar. Donc azana aleka déjà ba niveau ya kozala musicien international. Ye aza musicien mondial. Yango naza kosenga na bino tout. Obolinga ka ba musique ya bien. Ya niveau ya ba qualité ya Michael Jackson. Le seul musicien qui a la qualité de Nzembo wana, la qualité artistique wana est Inosbi. Boke ne ko télécharger, bo streamer Nzembo na ye, boko pe sanga raison. Oya ko streamer Nzembo ya Inosbi, soki o pe singa raison te, c'est que ezanga Gilmas te. Ngai naza gardien ya so ya ba griffe nyoso ya monde. Ba griffe o baza na Chine, ba griffe États-Unis, ba griffe ya Europe. Ba griffe ya Canada, ba griffe soki Australie, bino tout. Na sengi na bino nga na za mutu na do nga mutu na zo garder son ya ba griffe. Bo kende deja na ba plateforme, bo zwa ba mbongo na bino, bo za la pre ya ko télécharger. Bo ko za la jamais desi, bo ko za la surpris ko yoka ba nzembo, oyo nanu bo yoka te na vie. Ba nzembo bo momiseni ko yoka ba nzembo ya pesa nga, lala nga, memanga boye mbetu nanga mulai mbetu nayo te wane za banzembo ya kalite inosubite inosubi aza kupesa nzembo imuru na kati mesoki oyoki nzembo ekudrese yo ekupesa yo education banzembo abwende toza kosenga communauté na biso ebanda ko zua ebanda ko télécharger ko somba pona ko edike bana na bango na ndako banzembo inosubi eleki mate ebele na baka ya banini ya ba pasteur mate ya lokola ozo beta mabe oyoki nzembo wana eleki prédication ya Denis na musika eleki prédication mai kalambai na musika oyoki nzembo lokola yope eleki ba prédication nyos obo yoka na Congo yope eza au-dessus au-delà ya ba qualification wana boyoki ba nzembo lokola selekele oyo nzembo nani oyo nini meme
yoka morale message za nakati wana musicien nini ya Trump ya inane azana kalite ya kubimisa nzembu lokola wana banzembu wana eza banzembu ba donc ba viende ba okoyemba me ba baza ko comprendre te ba maturité ya ba musicien ya kalawana eza kubima nakati ya inosbi ame me la biso biloko oyo jeunesse baza na capacité ya koyemba ba musicien tozo mona lelo tozo lo ba 5e génération soki nini incapable ya ko éduquer masse mais un monsieur qui est sorti de nulle part a komi na capacité ya ko fandisa population mobimba ya Congo a pesa bango matea koleka kutu ba pasteur koleka ba politicien koleka ba prêtre mutu wana kombo na ye inosbi tokene musika te ba vérité ya ngwana ezala te ke to banda kolobaka makambo inosbi soki ya zati ngana za fier yako lobela message o inosbi azako pesa na monde entier message o ezako édiquer ba Nigeria ba Marocain ba Angolais ba Sud-Africain message ya éducation ya jeunesse africaine mobimande oyo nzambe atia na kati ya inosbi soki lelo tozoyi bi na banzemu lokola maboko milai azako pesa éducation kutu na ba politicien na ba président okena nzembu lokola mpiaka azako yeza banzembo oyo eza pona pe kontina mobimba ya Afrika boyoki banzembo lokola ozobeta mabe banzembo lokola yo pe ba pesa yo meme olandi banzembo ya boye nani akozanga yango na kati ya playlist na ye na kati ya telefone ubesoko zokende ko streamer muziki ofanda kaka boye banzembo wana eza pe yo kaka boye ata yo moko banzembo eza na introduction banzembo za na développement na conclusion banzembo za na ami banzembo inosubi sika bino batu boza ko rater occasion ya boye bolo bateke na lobaki te naza ko pesa kaka bino matea avou apprendre ou à laisser comme on nga Gilmas soki bo s'abonnete ça va bien mais soki boza na posa pena musique ke ne liboso bo s'abonner bo commenter bo tia ba j'aime bo partager vidéo oyo et comme na maximum ya ba africain news oyo baza ba amoureux ya bonne musique bino ba tout ya France wana na Belgique bo partager album nzem anene vidéo oyo et puis bo kende ko télécharger ba musique éducation bo comme na communauté na biso ko changer comportement ko changer bizaleli ya ba papa ya ba mama e ko changer bana pe ba ko changer ngamu tuna bino encore une fois muyomba batoto wote noko ya bana tu o se revoir. Sans oublier que Rebo Chula zape na nzembo na ye choqué nzembo oyo pe eza déjà ko sala makambu nango e komi a peu près na ba 500 000 vies na kati ya semaine moko espero que kala mingi to koma na 1 million. Abonnez-vous, on se voit très bientôt à place.